Eh, eh, nalela yo koleka Charles Manzeku nalela yo koleka Charles Manzeku nalela yo koleka mama Charlotte Pigeon nalela yo koleka mwana mama nalela yo koleka nalela yo koleka mwana mama nalela yo koleka Charles Manzeku nalela yo koleka nalela yo koleka nalela yo koleka mama nasala nini eh, nasuka wapi mama. Babi kaka ndenge ezalaka vraiment en direct de répétition. Christelle Mpanzu, mwasi ya vie na ngai kutu mopati bi Christelle Mpanzu mpena babi, donc numéro 1, hein, numéro 1 ya vie na ngai kutu mopati bi Christelle Mpanzu, mama ya Chris bi esika motema ya vie na ngai kutu mopati bi evandaka, hein, esika motema ya vie na ngai mopati bi evandaka vraiment. Christelle Mpanzu, babi Gervais mwasi dokende po bato bakongo kota. Mama Charlotte Pigeon na Londres, mama Charlotte Pigeon na Londres, sere na ngai propre, sere na ngai propre. Kozala bandeko na poto vraiment neti na balondres wana ezalaka bien ndenge wana. Sere na ngai mpena propre na kati ya balondon wana quoi, mama Charlotte Pigeon. Émission pesa ntango, site pesa ntango ya Ibrahim Nzambe ya nyonso na kati ya London wana. Sere na ngai Brigitte Mpasa na kati ya Londres, Chantal Moseka na kati ya Belgique. Ya namona sere na Brigitte na Londres, namona mama Charlotte Pigeon aza wana na kati ya Londres. Donc na minute oyo tozolela kaka na lia ya répétition quoi. Vie nanga Merlin Bikwaku yebi masolo. Moto azalaki ya Samuel na mwana claveriste. Moi, biso po toza en direct quoi.